Basimba minduki babomaki pene na bato nkoto mibale na nkama mibale na Ituri na 2020 et lobby société civile na esika eye bato koleka milion misato bakima bisika bavandaka koleka nkama misato bazokaki pene na nkama bamemamaki pe bibembe mingi bibwakamaki na nzela et lobby société civile. Président Félix Tshisekedi ya sakola ki mokano ya kubimisa na boloko kolonel Eddy Kapend na bato basusu bakangamaki wuto pene na mibu zomi na liwa pona liwa ya Laurent-Désiré Kabila mokonzi ya kala pe tatana Joseph Kabila oyu akitana ki na ye bato basusu pe bazwa ka etumbu bazwi ngolu ya président Tshisekedi kasi etalite bayeba kima to basala mbeba ya kozwa misolomi ya leta to mbeba esusu. Na Sénégal, bazuzi basukisi kolendela likambo ya kanyaka na boyokani na kompani ya Grande Bretagne BP, président Macky atangamaki na yango na BBC, bazuzi balobi bilembo bizalite. Etats-Unis eleki motango ya bato milion tukumi bale bayebani kozwama na COVID-19. Hopkins University elobi pene na bato koton kama misato na ndambo bakufi na yango.